C'est-à-dire Graciano Pro TV. Graciano Pro TV, Zoba même dans le bassin. Tous appels zapété, tout fan kawa. C'est-à-dire bloc bien, bloc qualité, zande awa. Talanga le ba famba tena kosa rapété. Mais Zoba tinde binu na Graciano Pro TV. Beaucoup tawana boza dessus té. Beaucoup tawana boza dessus té. C'est-à-dire babilo quoi bien, au niveau le kawa la zoro. Pas isantu. Aoloba. Graciano Pro TV. Yangonde Matambo. Ne zappez plus d'autres chaînes. Restez sur Graciano Pro TV. Check. Il y a un point de Dieu comme Jésus. Il n'y a point de Dieu comme Jésus. Il n'y a point de Dieu comme Jésus. Il n'y a point de Dieu comme Jésus. Oh, il n'y a point. Il n'y a point de Dieu comme Jésus. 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 Mon côté, à kokani na yo Yahweh. Mon côté, à kokani na yo. Mon côté, à kokani na yo. Mon côté, à kokani na yo. Oh, mon côté, à kokani na yo. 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 Oh, il n'y a point de Dieu comme Jésus. Il n'y a point de Dieu comme Jésus. Il n'y a point de Dieu comme Jésus. Alléluia. Il n'y a point de Dieu comme Jésus. Oh, il n'y a point de Dieu comme Jésus. Le grand, le tout-puissant, celui qui a créé la terre, le ciel. Celui qui vit le siècle des siècles, celui dont le nom est Alpha, celui dont le nom est Omega. The name of Jesus is above every name. In that name, every knee shall bow down. He has a name that is incomparable in this world. Oh Jesus, be glorified and magnified. Today I acknowledge your Lordship again. There is no name like yours. To whom can we compare you? As it is written in Isaiah. As it is written in Isaiah. Today, as we are here, we are celebrating your existence. We are celebrating your sovereignty. We are celebrating of Jesus, the work you have done for us on the cross. You overcame, you said it is finished. Today, with the presence of the Holy Spirit that is pursuing us, oh God, that is with us all the time, we say, there is no God like you. There is no God like you. There is no God like you. Oh, be lifted high. Be lifted high. Be magnified. Be magnified. Hallelujah. Oh. Alléluia. Que la gloire te soit rendue, que l'honneur te soit rendu, que la louange te soit rendue. There is none like you, Jesus. The Bible says you never sleeps and never sleeps. The one who keeps Israel, the one who guides our life, the one who guides the saints. Even this time of COVID-19,
You have been there for us. You didn't sleep, you didn't slumber, you are there in control of the universe. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. You are worthy to be glorified. You are worthy to be glorified. Worthy to be magnified. Hallelujah. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. Once again, excellent. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. Kombo na yo elonga. Kombo na yo elonga nanga. Kombo na yo elonga nanga. Kombo na yo elonga. Kombo na yo elonga. Kombo na yo elonga nanga. Kombo na yo elonga. Kombo na yo elonga. Kombo na yo elonga nanga. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Oh, jina lako. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe Bwana. Once again, all excellent. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh. How excellent is your name, O Lord. How gracious is your name. How great is your name, Almighty. Lift up your voice wherever you are. Say how excellent is the name of Jesus.
How wonderful is the name of Jesus. How gracious the name of Jesus. Lift up the name of Jesus above the name. His name is Alpha. His name is Omega. Oh, is the one. They started. Bright star. Oh, the blessed oracle. He is the one who lives forever. He is the one who is great. Lift up the name of Jesus. He will remain sovereign in the world. He is the one who has the control over the world. He is the one who has the final word in the world. Hallelujah. Lift up his name above every name. Oh, Ramashene Jesus. We lift your name. We lift your name, Jesus. You are the only one who is in control of everything. You are the only one who overcame death. You are the only one who overcame temptation. You are the only one who overcame the problem, things of this world. You are the one who overcame the flesh. You overcame and you said it is finished. Today you gave us the power to overcome the things of this world. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah, Jesus. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Mighty Jehovah. Hallelujah. Glorious, oh Father. We lift your name on high. We lift your name, precious God. May you be exalted and be glorified. You are our God and our Father. The one who lives forever, Lord. We bless you and we honor you. You are great God. You are excellent God. You are powerful God. You are mighty God. You do not change, O Lord. You reign in power and majesty. The powerful your God. name, precious and everlasting Father. You reign in power and majesty, Father. We exalt your name, O Lord, above every other name. Your name is mighty. Your name is glorious. Your name is precious. Your name is excellent, O Lord. We honor you, Father. We adore you and we worship you this morning, O Lord. Indeed, we say you are God and you will remain God forever. We bless you, our God and our Father. Ramazaya bakerebo sinderebo yanda. Ramasondo keterebo sikamakara bashikerebe. Ramasandara bayenderebo sondorobo zaya. Hallelujah. Ila mayende rebo sindara makara basondorobo zaya. Rebobo sikamakerebo sandara bazaya. We bless you, precious and everlasting Father. We honor you, Lord. And we adore you. Can we repeat this prayer? Say, Lord Jesus. Today we are here. Our hearts are open. Ready to hear from you. Ready to understand your will. And ready to follow your way. As we know that the new trend have started. The new trend have started. The confinement we are in is almost the end of it. The COVID-19 that was generated is already finished. We know that our God has given us solution in the world. We know that the God who sits in heaven, who has control over the world, has already control over the universe. Anybody who has been a victim of COVID-19 has already been touched and healed. We keep our faith and our eyes on you, Jesus. We know that you are the author and the finisher of our faith, and there is none else we can follow. No matter what is going on in the world, we remain focused and we shall remain the remnants you want us to be
until the coming of the Messiah. Quel que soit où ezali ko sala makati na mokili, biso toko yeba ko tikala parmi le reste où ezali ko compter jusqu'à ce que arrivé à Jésus-Christ koya. We are ready to be prepared. We are ready to know what should we do at this moment for us not to miss that time that is coming of the rapture. Biso tozali prêt ya kozala formé, tozali prêt ya kozala préparé pour être biso toyeba ko manquete oyo nini ezali koya tant Jésus-Christ akozonga. Oh Lord, help us. Seigneur, tika yo salisa biso. Oh Lord, help us. Seigneur, aide-nous. By your Spirit, Na molimo mo santo. guide us. Yeba ko guider By your biso. Spirit, Na molimo mo santo. speak to us. Yeba ko lobela biso. By your Spirit, Na molimo mo santo. give us insight. Yeba ko pesa biso boyebi to By your bososo Spirit, lobana yo. Na molimo na yo. give us your understanding. Tika opesa biso boyebi ya lilobana yo. We are under your leadership. Papa tovandi na se. We ya are under your bokambani na yo. leadership, O God. Tozali na se. We ya are under your bokambani na yo. leadership, O God. Tozana se ya bokambami na yo. Help us. Sunga biso. In Jesus' name. Na kombo na Yesu Kristo. In Jesus' Na name. kombo na Yesu Kristo. Let us pray shortly. Father, in the name of the Lord Jesus, Papa na kombo na Yesu. I thank you and appreciate you Na pesi yo merci. for giving us this moment of worship Pona tango oyo ya adoration pesi biso na présence na yo. and prayer in your presence. Pe prière oyo liboso na yo. God, I pray Papa nazobondela. that each and every person in this audience, Ke moto nyonso oyo azali kati na audience oyo. in the local church, Ba oyo bazali kati na église na biso. those who are at home, Ba oyo bazali kati na those who are in banda. the hospitals, Ba oyo bazali na bopito. those who are in the kitchen, Ba oyo bazali même na ba cuisine na bango. following the Pe message. bazali kolanda message. Father, speak to us. Papa tikete yo lobela. Give us a great insight. Tikete opesa biso vraiment révélation ya. Give us the understanding Pe tika opesa biso of compréhension the ya libana timing yo. we are in and what you want to do. Pesa biso bososoli ya temps oyo tozali kati na yango pe ya oyo lingi biso tosala. We na temps remember oyo. the scripture you gave us in Isaiah 52. You said, wake up, wake up, wake up. Papa tozali ko se rappeler na passage yo pesa ki biso Esaïe 52 oyo lobela ki biso ete réveillez-vous, réveillez-vous, réveillez-vous. And you told us to clothe us with our strength. Pe yo lobela ki biso to se réveiller pe to se revêtir na puissance. And you told us also to clothe ourselves with the cloth of feasts. Pe olobela ki biso ete to yeba pe kolata oyo ezali ba bi ya fête. And to shake off any kind of impurity. Pe olobeli biso to yeba kolongola oyo nyonso ezali impureté kati na And biso. to remove the chains on our necks. Pe to yeba kolongola ba chaîne nyonso ezalaki kokanga biso na Father, bango. here we are ready, oh God, for that new beginning of the ministry. Papa tozali awa liboso na yo pe tolobi tozali prêt po ete toyeba kobanda bo nouvel élan elongo na yo kati na ministère. As the word is going to those homes, to those that audience of ours in different continents, God, I pray that the Holy Spirit will speak to each and every brother. Papa ndenge liloba na yo ezali kobima na audience oyo esika nyonso yango ezali kokende na kwen nyonso ya mokili esika bato bazali kolanda yango. Prière nange ezali ete Saint-Esprit ayeba kososolisa moko na moko pe moko na moko ayeba kocomprendre liloba na yo. Let the Holy Spirit speak to each and every sister, our teenage and our youth. Etika ete Saint-Esprit ayeba kolobela moko na moko ba frère ba sœur pe bana na biso bazali kokola. We bind any spirit, any judgmental spirit. We bind any rebellious spirit. We bind any spirit that resists the word of God in the name of Jesus Christ. Papa tozali kotelemela to tozali kolie besprit nyonso tu ya rébellion, besprit nyonso tu nzambe oyo eyaka pona ko résister liloba na yo, tozali kokanga yango au nom de Jésus-Christ. We release, oh God, the freedom of the spirit in the spirit of each and every person. Papa tozali ko libérer molimo ya oyo ekoyeba kopesa liberté kati na motema ya moko na moko pona koyeba koyoka liloba na yo. Let us have the heart of reception.
tika ete moto nyonso azala préparé pour motema ya moko na moko eyeba ko recevoir. God, let your name be glorified. Papa, tika kombo na yo ezala glorifié. Let your name be magnified. Tika kombo na yo ezala magnifié. In Jesus' name we pray. Na kombo na Yesu Kristo tobondeli. Amen. Amen. Dear brother, dear sisters, I'm very happy at this moment as we continue to talk about the new trend in the church after the baptism of the Holy Spirit. Chers frères et sœurs, lelo ngai naza na esengo mingi pona koyeba ko continuer message na biso o tozali kolobela nouvel élan o yaki après arrivée ya Saint-Esprit kat na You know the day when the Holy Spirit came, it was really something, is a great celebration, and something great happened. biso nyonso toyebi ete ntango Saint-Esprit ayebaki koya ezalaki vraiment célébration moko monene pe makasi. And you know the story of whatever happened, people spoke in tongues, and Peter ministered the gospel. A new trend of the ministry started. Pe toyebi biso moko nini esalamaki ntango bato bazalaki rempli du Saint-Esprit, bato baparlaki en langue, pe au-delà ya langue tomoni ndenge nini Pierre atelemaki pe ayebaki kosala ministère na nguya nde yango ememaki ela ya sika kati. And they came out of the confinement. Pe bango na moma wana bayebaki kobima kati na confinement o bazalaki. All that you can understand is in the book of Acts chapter 2, what happened at chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5. You can understand what happened, the book of Acts. Alors, oyo nyonso soki vraiment yo ke na mokanda ya Actes des Apôtres, de puna koyeba ko comprendre yango ko banda na chapitre 2 ti na chapitre 5 okososola makambo oyo vraiment malamu. The audience was able to usher into the church of Jesus 3,000 people in a day after the great sermon of Peter. Alors na moment wana tomoni ete église ezalaki capable ya koyeba ko recevoir parmi bango 3000 personnes oyo bazalaki convertis après sermon oyo Pierre ayebaki kopesa. People were tired of the old community of the Pharisees, the Sadducees, those high priests. They were already in apostasy. They entered in the new community called the Church of Jesus Christ. Parce que na moment wana bato bazalaki déjà fatigué kolanda oyo religion ba mesana ki na yango e komaki lokola fardo likolo na bango pe bango bazalaki preto basepela ki baye ba mena kokota na oyo ba bengaki ba Kristo to na lisanga ya ba. They didn't want to remain in the movement of the burdensome people, this gutting system whereby people were low after low, low after low. They saw now the church that is giving the freedom of worship, the liberty of worship. That is the church of Jesus Christ. The apostasy that was there when. Even now we know that before we enter the confinement, people were still talking, already started talking about the apostasy in the church of Jesus Christ. People started talking ill of the church. People started saying that the church today, we don't know what is happening. People have started entering in magic. People started in weird tradition. People were compromising. People were devouring one another. But the time has come now that we are going towards the end of the confinement. In fact, the government in the countries like Kenya and others have allowed the church to be meeting, even in the US. This means we must start a new trend of the ministry, a new trend of the ministry. That is what we need. We don't want to go to wrong doctrine. We don't want to go to wrong way of the ministry. We want to stand a new trend which God is giving us. Na bongo tomoni ete tango elan oyo ekotaki bato oyo bazalaki kolanda religion oyo ezalaki basé na loi bango bazalaki mena na esengo parce que bamonaki eloko ya sika oyo eyaki kosatisfaire bango oyo elongolaki fardo kati na bango alors bakotaki kati na bolandi ya Yesu Kristu batikaki batradition oyo ya mabe batikaki makambo oyo ememaki bango kati na apostasie. Alors lelo pe tozali komona kati na
église ya Yesu Kristo apostasie esili kokota bato bazolanda ba tradition na bango bato bazolanda makambo na bango moko bato bakomi kosala makambo oyo vraiment ezali ya kosepelisa Nzambe te mais na yango biso tozali koloba ete esengeli na biso vraiment tobima kati na yango tozali komona même kati na confinement oyo lelo oyo na bamboka lokola Kenya pe misusu bazali déjà ko permettre l'église eyeba na kokutana malgré na kati na ba kolanda ba mipeko batie mais ba permettre bango kokutana alors esengeli na biso toyeba kolongwa kati na makambo oyo église ekotaki kati na God is not waiting for anybody. God is working with those who shall be ready. God has no time to wait. Has no time to waste, sorry. He wants to move with those who want to move. God wants to move with those who want to move. Because he knows that the purpose of God is that the church should display the wisdom. The book of Ephesians chapter 3 verse 10. God wants now to demonstrate his authority to the unseen rulers, the authorities in the heavenly places. You know that, and the time has come when God does not want to go with the chameleon. He wants us to embrace his ideas and move to the idea of the new revival or the great revival God is talking about. He will not wait anybody. It is us to adjust. Please, my brothers, my sisters, wherever you are, to understand that idea. Alors esengeli na biso toyeba ete na moment o biso tozali Nzambe na biso azali prêt payer azali prêt po ayeba ko travailler pe ko marcher na ba oyo bazali prêt azali na tango ya ko perdre te pona ba oyo bazozela zela nanu Nzambe azana pose ya bato bazotambola lokola ba caméléon te azana pose ya bato bazali prêt bato bazali vraiment na posa wana ya ko marcher elongo na Nzambe bango nde Nzambe ako marcher na bango nde Nzambe akotambola na bango po ayeba ko démontrer puissance na ye autorité na ye lolenge komami kati na mokanda Ephésiens chapitre 3 soki total na verset 10 alors moment yango ekoki parce que yebi ete oyo ya linga sala esengeli esalama na nzela ya église. That is the time we say that it is a time of paradigm shift in the church. It's a time of the paradigm shift in the church. I explained all that. If you want to understand, go to the teaching I've given already, the former the Sundays that have passed. Now we are going to the keys of the paradigm shift. Yango wana tozali kolobela oyo ezali vraiment de fait au changement fondamental kati na église esengeli esalama changement wana esengeli eya kati na église. Alors dimanche passé tolobela ki déjà tobandaki déjà kolobela oyo ezali ba clé oyo ko permettre biso to kota kati na changement wana fondamental. The fundamental change which God is talking about has already started. It has started. On the side of those people of the Antichrist, the Illuminati, they are doing their work. What should we do? As long as the Holy Spirit is still here, as long as the church is here, the very enemy of the truth will never succeed. Therefore, God wants to move in a new trend called by the paradigm shift, which is a fundamental change which nobody will pull down. We are seeing ahead and going ahead. Alors na yango esengeli na biso toyeba ete changement oyo fondamental esi ebandi déjà kati na église pe yango esengeli ekokisama tozomona ete ba Illuminati bato bazali kati na ba misala na bango wana bango bazosala pe misala na bango. Alors biso pe ba Kristo esengeli tosala nini pendant que tozana na molimo mosantu elongo na biso église eza nanu awa esengeli na biso tosala nini. I'm saying that the old paradigms that were there must give room to the new paradigms. We are talking about
The old paradigms will give room to the new paradigm. There must be a new influence in the societies. In the society, something should happen. There will be people who shall be taken out of the cocoon so that they can do the ministry in their sectors of life. Alors tozali koloba boye ete esengeli changement fondamental otozoloba esengeli ete ba standard oyo biso to bandaki ko kolanda to ko salela esi oyo yakala oyo ezali ya malamu te esengeli elongwa po etika zela na oyo ezali positif oyo ya malamu esengeli ezwa esika kati na biso yango te dozolobela changement oyo fondamental esengeli esala makati. We must get that conviction. It is not a matter of saying that God, I've just seen that revival from Brother Soul, from a sister. You yourself, have you seen that God can use you? Are you ready to be used by God for this new trend God wants to take? That's what they are talking about, the paradigm shift. You should not remain the way you are. There must be a fundamental change in the church. We should not inspire ourselves from any wrong tradition, from any weird methods that were used in the church. We shall see what does God want us to do. Alors esengeli na biso toyeba kolamuka totala kaka te toloba refe yango tozozela namoni yango nano te na frère Kingandi namoni yango te na sœur Kingandi eza likambo na yo moko sikoyo omitala changement wana kati na yo ndenge nini ebandi ezokoya to ndenge nini parce que esengeli na changement wana vraiment eyeba kokota kati na biso. The paradigm shift, we are inspired in the scripture of Romans chapter 12. Can you open your Bibles? Romans chapter 12 verse 2. It's a very clear scripture. Very clear scripture. The Bible is saying something. Romans chapter 12 verse 2. Something very fantastic. We can read together where you are. Don't copy the behavior and custom of this world. It is only that this world alone. In the place of the world, you can say of religious movement. Religious movement. And it goes on. But let God transform you into a new person. The time for you to be transformed to a new person has come. For that shift to happen, you must be transformed to a new person. Let me continue reading. By changing the way you think. The way you were thinking before you went to the confinement and the way you shall think now must be different. I'm reading and explaining, must be different. And it goes on to say, then you will know what God wants you to do. What does God want the church to do? That the scripture which is giving us the understanding of the paradigm shift that must happen in the church. We must know what God wants us to do. And the Bible continues, and you will know how good and pleasing and perfect His will really is. When you understand it, you will know how good and perfect. The will of God is always good. The will of God is always the best. If you enter and we fall, we adjust ourselves in the will of God, we shall see success and we'll see a shift in the things of the church. Pour na biso toyeba ko comprendre changement fondamental oyo tozolobela tika to fongola na mokanda ya Romains chapitre 12 tokotanga na verset 2 esika balobi na biso boye. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Alors bazoye bisa biso pour na changement wana eya esengeli na biso premièrement tozala transformé esengeli na biso tozala transformé pe bazoye bisa biso boye toyeba ko se conformer na makambo ya mokilité totalaka mokilité nesika mokile esengeli pe totia ba tradition oyo biso tozolanda lokola ba Christ to ba religieux. Alors esengeli na biso te tolanda makambo wana esengeli tozala transformer po ete biso sikoyo toyeba ko comprendre volonté ya Nzambe ezali nini. Alors volonté ya Nzambe eza toujours meilleure pe ezali parfait pour na biso.
biso. Alors biso esengeli na biso vraiment toyeba ete loko liboso po na biso esengeli tozala transformer pe toyeba ko se conformer na makambo ezali nzinga na biso. God is powerful. God is willing to continue with us. He's the initiator of the transformation. He's the one who sent us the Holy Spirit. You cannot do a paradigm shift or do a shift in the church if you are still stingy in your mind, stingy in your plan. Always you don't see God. You don't see the mind of God. The time has come for that paradigm shift, as we read in that scripture, not to conform yourself to what the religious people are saying, but what does the Holy Spirit say? Alors esengel na biso toyeba boye te nzambe na biso le tout puissant yende azali initiateur ya changement pe ya transformation kati na biso. Alors biso esengeli na biso toyeba ko associer molimo mosantu parce que molimo mosantu yende akoyeba kosunga biso. Totikala te batu oyo tozali rigide même na molimo mosantu. Tomi fongola pote molimo mosantu ye ayeba kosalisa biso pona changement wana pour transformation wana eya pour balobeli biso toyeba ko se conformer te na makambo ya mokili oyo toyaba oyo ba dirigeant na biso religieux to ecclésiastique bazali ko tela biso mais toyeba ko tala nini oyo Saint-Esprit alinginga na sala to azali ko lobela. For those who followed me last Sunday, I already started giving you the keys. The first key is that you must know that you are called. You are called, and I gave called. The call is of two levels: the general calling and the specific calling. The general calling is the one everybody is born again. You have accepted the call. You have accepted Jesus Christ. The specific call I told you is the one God speaks, gives you a specific ministry or a specific talent. Alors pour naba oyo baebaki kolanda biso dimanche passé na bandaki déjà kolobela wezali ba clé ya changement fondamental. Alors clé ya liboso tolobela ki esengeli na yo oyeba appel na yo to vocation na yo. Appel na yo ezali nini? Alors na kati appel na lobela ki appel général pe appel ezali spécifique. Alors appel oyo général ezali ko inclure biso nyonso bazali ba né de nouveau. Bongo na appel ezali spécifique ezali yo na oyo nini nzambe abengi yo osala vocation nini ministère nini oyo nzambe abengi. In what you call a general calling, I gave you Mark 8:34, where Jesus said he called the people, the crowd, to join his disciples. Everyone to come and join his disciples. By the way, God trains the disciple, not only believers. When you come to the church, you must make you a disciple. Make my people disciples. The aim of God is to make disciples. That is the aim of Jesus Christ. And if later on, we have people whom God has given a clear understanding of what they should do in the society, what they should do in the kingdom of God. That is what we call specific. Some are doctors, some are carpenters, others are this. All is only when you stand in the pulpit, you say, I'm an intercessor, I'm a preacher. There are many callings, and in those calls, you must go and represent God wherever you are. Nalobaki boye pona kolakisa appel oyo général na pesa ki passage o ezali na mukanda ya Marc chapitre 8 verset 34 esika wapi bazali kobenga to Yesu azali kobenga batu bayeba koma parmi ba disciples na ye. Alors tango ye azali kobenga biso d'abord tozala ba disciples, azali kobenga biso to koma ba disciples na ye wana ndeza aliko la biso appel oyo général ya biso nyonso bané de nouveau. Alors na appel spécifique na lobaki boye que ezali na ba oyo ba bengami peut-être bazala ba charpentier, ba misusu bazali ba docteur, ba misusu bazali ba menuisier, ba misusu ba. Donc appel wana ezaka kate yo otelema liboso ya bato oteya nde oyebi kozali appelé. Mais ozali appelé na ba
capacité oyo nzambe apesi yo po bisika nyonso oyo ozali kosala ozali korepresente nzambe. What is more eloquent is in the church of Jesus Christ, people are saying, people are preachers, we have apostles, we have prophets. It's very eloquent. People can see it. But you know that we have people who are now in the team of the COVID-19, and those people must bring the truth there. Those people must say the truth there. Those people must stand the truth there. They are also called. I'm trying to explain very well. Don't see the calling only in the church, but the Bible says all of them should be trained in the church. Alors na yango na lingi na loba boye tant tozo lobela vocation to appel wana spécifique oyo ezali vraiment très éloquent ezali tozo mona peut-être bato azali ko telema liboso na cher tozo mona ba pasteur tozo mona ba évangéliste tozo mona ba prophète yango nde biso mingi tozali ko yeba mais na lingi na loba eke ezali kaka wana te tozali pe même na bato oyo nzambe abengi na babisike ebele to lobela lelo peut-être bato nzambe apesi pe mayelo bazali même na ba groupe oyo bazoko luka solution na makambo etali COVID-19 bato wana bisika bazwami na ba groupe wana esengeli pe bakende balo baba representer nzambe ezali appel oyo nzambe apesi bango esika nyonso to nzambe bengi esika vocation na ezali nzambe atie yo wana pour representer ye mais na nyonso oyo bibezo ebisa biso ete esengeli na biso tozala formé dans l'église poto ye basko ko kende ko pratiquer oyo nzambe bengeli biso to sala. Paul said this to the audience of Ephesians. He said this in Ephesians chapter 4 verse 1. He says this. Can we read together? Therefore I, a prisoner for serving the Lord, he became prisoner in the service of the Lord, beseech you to lead a life worthy of your calling. To live a life worthy of your calling. What has God called you first in the general calling and the specific calling? For you have been called by God, not by men, not by the church. The church has not called you, it is God who has called you. And it says in verse 2, be humble and gentle. Be humble and gentle, be patient with each other, making allowance for each other's faults, because there will always be mistakes, because of your love. You see, I'm talking about the calling you are in. Please, I beg. Paul is begging, I also beg you, wherever you are in our audience, please be ready to be prepared, because God wants to make use of you. Alors Paul awa azolobela biso na mokanda ya Ephésiens chapitre 4 verset 1 alobi que je vous exhorte donc, moi les prisonniers dans le Seigneur, à marcher d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée, en toute humilité et douceur, avec patience, vous supportant les uns les autres avec amour. Alors Paul awa azali kolobela biso esengeli na biso toyeba vraiment ko marcher na manière moko ezali digne ya vocation oyo nzambe abengeli biso ya appel oyo biso to recevoir ko uta epai ya nzambe soki to comprendre pe to yebi appel wana to vocation wana toyeba ko marcher selon yango pe alobi ete lokola kati na biso tozana ba faible kati na biso tozana bato akosala pe berere esengeli na biso toyeba ko supporter les uns et les autres avec amour. Do you know that if you know your calling, very specific calling, there is no competition? Est-ce que vous bien que ce que vous comprendre peu au yebi appel na yo to vocation na yo spécifique compétition ko zalate? You will give everybody liberty to do whatever God called him to do. Alors tango yo comprendre yango yo ko yeba ko pesa liberté na mutu nyonso asala oyo nzambe abengeli bango basala. Even in the church, many of us, we don't know exactly the specific calling of others. Try to study, try to ask God to help you and help those people to be humble and gentle and to let others do what God called them to do. Only as a leader, you need to put some administrative arrangement. Yango pe na biso le église esengela biso eza lokola pe to yebi nanu te biso pe na église ba appel spécifique ya batu tozana bango mais esengeli na biso to senga nzambe asalisa biso lokola bakambi po ete to yeba
kokamba to ko diriger batuana na lolengo ezake ba comprendre appel na bango pe to pesa bango liberté ya kosala o nzamba bengeli bango basala mais lokola bakambi to yeba kaka kotia ba mesure en place o eko yeba kosunga bango pote ba marcher na lolenge o esenge. That is the church is about, is to channel, to know how can I help brother so, how can I help sister so, how can I help this brother. His calling is mostly in this way, not to become a stumbling block, but to help them to move ahead. Yangonde oyo église ezalito église esengeli esala to yeba kotala ndenge nini esengeli ngai na yeba ko aider sœur songolo frère songolo poete na moni ministère na yeto vocation na yeto appel na ye ezokende na nzela oyo ndenge nini esengeli ngai siko na yeba ko salisa bango pote ba comprendre pe ba marcher selon appel na ba. Therefore the second key is the sincere repentance. They turn out, they turn away from evil. What could not help you in the ministry, remove it out. If it is pride, remove it. If it is backbiting, remove it. If it is stumbling block, remove it. The time has come for you to repent of yourself and the things that could not make you to move and to make a shift to the new trend God wants. Alors, deuxième clé na biso lobela ki pe tozo lobela lelo ezali repentance moko sincère. O ezake esengeli na biso to yeba vraiment kolongola oyo nyonso to ezalaki ya malamu te kati na biso to sala repentance personnelle. Omitali yo moko ni nango oyo ezokanga yo. Est-ce que ezali matongi kati na yo, ezali vilo lengo zo tambola to ezamala makambo nini o ekozala lokola blocage. Esengeli na biso to longola nyonso wana to se repentir pe to zonga epai na Nzambe. You know, when Peter gave the sermon the day of Pentecost, the Bible tells us people ask the question, what should we do? And the people repented, they were baptized, and they became directly members of the Church of Jesus Christ. That day, 3,000 came. There was a shift because the people repented. They knew that the way we are following, the normal one, we enter now to the new one, and they adhered to the new community of the way, which is the Christian. Sincere repentance, not fake repentance. Toyebi nini salamaka na mokolo oyo tango Pierre ayebaki kopesa sermon oyo apesaki après bango koyeba ko recevoir Saint-Esprit. Alors na mokolo wana Bible zoyebisa biso ete tango Pierre apesaki sermon wana bato oyo bayokaki tango miteme ezalaki touché bazalaki convaincu batuni esengeli na biso to sala nini. Alors Pierre alobi na bango repentez-vous et soyez baptisés. Alors eloko nini esengeli ezali repentance eloko aliboso. Repentance ya lokuta teme ya solo o ezali sincère bisoto yeba ko se repentir peto zonga mukolo wana tango bato wana bayebaki ko comprendre que nzela bango bazaki kolandeza ki malamu te ba se kotaki na kati ya repentance bayaki komizongisa pe bakotaki siko lokola bana ya solo nde yango tomoni bayebisi biso ke na mukolo wana 3000 personnes bayebaki kozala sauver pe bayebaki kokota kati na église. You know, if you do a fake repentance, you are deceiving yourself. Oyebi ete soki okosala repentance o ezali sincérité ozali komikosa yo moko. You know there are people who deceive themselves day by day. Est-ce que boyebi ete tozana bato bango moko bazokokota na kati ya déception du jour au jour. Deceiving yourself cannot help you. Alors tango yo moko zoko se décevoir tozali kosala tolobaka déception de soi et kosalisa yo te tango zo mikosa. It is necessary for you to repent, and the third key is to surrender to God. Alors ezali vraiment très nécessaire pour na yo to pour na biso to kota kati na repentance to zonga na repentance pende to kokota siko na clé na biso ya misato o ezali abandon total. The disciples of Jesus Christ, they surrendered to God and they surrendered to the Holy Spirit. What happened? It was a boom
in the book of Acts. Alors tomoni était ba disciple ya Yesu Kristu ba yebaki ko s'abandonner totalement na Nzambe pe na molimo mosantu. Alors résultat zali nini tomoni était ememaki mouvement makasi oyo eyaki ko lamusa. As they were in the upper room, they surrendered to God, they repented, they were ready. Then at that time something happened. The key number 4. The presence of the Holy Spirit came to them. You see, you are called, you know you are called. They are put you in the group of the calling. You understand that you must repent. They repented, they surrendered to God, and the anointing came in a mighty way. The anointing came in a mighty way into their life, and they started amazing the people. They started amazing the people who knew them as simple fishermen. Alors na mukolo wana tangu ba disciple na esika bazalaki na chambre haute tangu bazalaki déjà préparé pe bazali kozela ba s'abandonnaki na Nzambe totalement pe tangu bango ba s'abandonnaki wana alors présence ya Nzambe Saint-Esprit sikoyo ayaki kokita yango nde 4e clé na biso présence ya Saint-Esprit. Alors tangu Saint-Esprit akitaki nde tomoni oyo esalamaki onction ya makasi ekitaki likolo na bango. Alors esengeli na biso to comprendre ya liboso et esengeli yo koyeba appel na yo, appel général et spécifique. Tango yo comprendre appel na yo sikoyo esengeli na yo kokota na nini na repentance, esengeli o se repentir ozongela Nzambe na bosolo na sincérité nyonso. Pe après wana 3e clé na biso ezali nini abandon total na Nzambe. Israël azana besoin ya roi. They are crying for a king. Parce que Israël zali kolela pona roi. There is no other person they've seen except you. Alors ezana moto moko te oyo esengeli la place wana pona sikoyo kaka yo. We shall meet with you at a place so and so. Alors ngai na yo tokutana na esika boye. I will present you before the people. Ngai na ko présenter yo liboso na ba. I will anoint you. Pe na koyeba ko oindre. Saul was anointed. Alors Saul na moma wana akomaki point. And the Bible says immediately he was anointed, Saul changed. Pe Bible exception na moment oyo yazalaki mbala moko pe changement ekotaki kati. He had a heart of a king. Pe na moment wana motema ya roi ekotaki kati. Because the kingship anointing was upon his life. Parce que maintenant ayebaki ko recevoir onction ya royauté. The authority came upon him. Pe autorité ekotaki likolo na ye. There was a shift in his life. Ezalaki na changement kati na. He went to a new direction. Pe ya bandaki siko He started now helping the country. Pe ya bandaki mena ko salisa mboka na. Now God knows that you are anointed. Pe Nzambe na biso ya yebeke yo ozolanda ozali. And he want to anoint you again afresh. Pe ya lingia oindre yo à nouveau. If you read in the book of 1 John chapter 2, soki okotanga na mokanda ya 1 Jean chapitre 2 verse 27, na verset 27, the Bible says this: Bible ezolobela biso, but you have received the Holy Spirit. Yo boyebi ko recevoir Saint-Esprit. You have received the Holy Spirit. Bo recevoir Saint-Esprit. And he lives within you. Pe Saint-Esprit wana ye azali ko vivre to ko vanda kati na biso. Our Spirit is not upon us, it is in us. Saint-Esprit azali likolo na biso te me azali kati na biso. You see the privilege we have in the New Testament? Est-ce que toko komona privilège oyo toza nango biso oyo na Nouveau Testament? The day you receive Jesus Christ, the Spirit came to you. Mokolo oyo yebaki ko recevoir Jésus-Christ, esprit eyaki kati na ye. That is not the baptism. Wana ezalaki nano baptême te. That is receiving Jesus. Wana ezalaki seulement pour recevoir Jésus-Christ. The awakening of the Spirit. Tango yo recevoir Jésus-Christ, molimo ne ye po ya kolamusa molimo na yo. And the Spirit is in you. Pe molimo na ye siko ye koti kati na yo. The day do you receive the Holy Spirit, the baptism. Alors mokolo oyo yo oyebaki ko yamba pena Saint-Esprit mokolo ya baptême. The baptism of the Holy Spirit is another thing. Baptême ya Saint-Esprit yango ezali eloko mosusu. It comes upon you so that it can
energize or wake you up so that you can do the ministry. Alors mokolo wana ya baptême du Saint-Esprit ayaka posiko yo ye ayeba ko memato ko lamusa molimo na yo ko pesa énergie na molimo oyo za déjà kati na yo po yo sikoyo olamuka ozwa makasi ya kokota mena kati. That's why the anointing comes upon your life. Yango wana nde tomonaka onction eyaka likolo na biso. So you don't need, the Bible says you don't need anyone to teach you what is true. Yango nde Bible zo exception na tango wana ozana posa te muto ayeba ko tangisa yo to koteya yo oyo ezali vrai. There will be an inner voice of God to tell you what to do according to scripture. Alors na moma wana yo kozwa voix moko kati na yo oyo ya Nzambe oyo koyeba kolakisa yo nini oyo sengeli osala selon the Bible says for the Spirit teaches you all things. The Spirit teaches you all things. Nango de Bible zo loba ete parce que l'esprit vous enseignera toutes choses. And what it teaches you is true. Pe oyo esprit ezali ko enseigner ezali vrai. It is not a lie. Ezali It is not a lie. Ezali lokutate. So they encourage you to say, so continue in what He has taught you and continue to live in Christ. Alors na passage o bazali ko encourager biso balobi tika toyeba ko continuer na oyo esprit ayebi ko enseigner biso pe tika toyeba ko continuer ko vivre kati na Christ. I will stop today in that very point, number 4. Alors lelo na koyeba kosuka awa na 4e clé na biso. This key is one of the 4 I've given you today. That is like the basic. Alors oyo ezali 4 clé oyo déjà na yebi ko pesa bino oyo ezali lokola ezosala lokola base. When you have Jesus Christ, when you have repented, when you have surrendered to God, and when you know yourself everything is okay, the anointing comes to give you the boost and move ahead. Tango yo oyebi ko recevoir Jésus-Christ, yo oyebi ko se repentir. Ozana Christ kati na yo. Molimo mo santo aye kati na yo pona ko yeba mena ko booster, pona ko pesa yo makasi, yo oyeba ko avancer, oyeba ko kende liboso na kati na mosala. That is what God wants now in the church. Yango nde Nzamba zana ngo besoin na moment oyo kati na église. A shift. Nzamba zana besoin ya changement wana. A shift. Azana besoin ya changement wana. A serious change. Azana besoin ya changement o ezali for you to become very influential in the society. Pona yo oyeba kokoma mutu moko influent kati na société. For you to prepare people also to become influential in all the field of work. Changement go ezali nécessaire pona yo okoma pe mutu oyo okoyeba ko préparer bato ba kokoma influent kati na société na ba aspect nyonso tu ya. You know, in the time of Israel, boyebi na moment na tango ya Israel, God helped them a lot. Nzamba yebaki kosalisa bango mingi. He will help them. Pe akosalisa bango. They will sin again. Bakosumuka na bango. They will commit mistakes. Tango asalisi bango bake ba péché na bango lisusu. God will come again. Nzamba kozonga lisusu. He will help them. Akosalisa neka bango. And then as a human being, lokola ba humain, they will make again some nonsense things. The way we do. And God will always come back to them. You know, when I was reading the Bible in the book of Judges, I saw how the children of Israel kind of showed foolishness to God. Namoni lolenge nini bana Israel bazalaki kolakisa bozoba na bango to bazalaki ko vivre na bozoba ni bozoba. When pain come, oh, we are confined, we are not going to church. You cry. God say, okay, now because you have understood your foolishness, come back to me. He gives them a man called Othniel. Othniel come, repents, he becomes a powerful. He helps them, they win their enemies. And then he come again, the same way he takes Ehud. You can read the Bible, you can see the Gideon, the Deborah, the Shamgar, the Tola, the Jer, the Shephthah, and the Ibzan, the Elon, even Samson, you know the story.
All those people, they came a time when Israel was desperate. The time we are living is the time of desperation. People do not know what to do. God is raising you. God is raising you. Hear me very well. Don't point to another person. Don't point to Pastor Simon. Don't point to Papa Meta. Don't point to Elder Jeremiah, to Pastor Machuka, to Elder Matusanda, to Sister Esther. No. God is pointing at you. Because He wants to raise you. He wants to use you to become influential wherever you are. Alors tango nazaki kotanga mena na mukandana ya juge na moni ndenge nini bana Israel bazaki kosala bakosala mabesi malango tango pasi yeli bango abalelia biso pasi ya tozondio koma to souffrir okomona nzambe lisusu ayoki azongeli bango tango nzamba kozonga na bango ba se repentir bazongi na nzela wana nzamba koyeba kotombola susu mutu moko apesi bango ndenge wana ndo komona mukandana ya juge moni ndenge nini nzambe ayebaki kotombola Otniel après bango ko se repentir kozongela ye mekendaki nango bakwei na bango lisusu batango baleli lisusu nzamba tomboli Ehud nde kuna tozomona ba Shamga tozomona ba Deborah tozomona ba Gedeon batola bango nyonso kuna ba Samson na nzamba ibaki kotombola bango na moment oyo Israel ezalaki kobunga nzela babungi nzela baleli bazongeli nzambe alors na lingi na loba pe lelo oyo tozo vivre tango moko ya desperation ça français anglais donc désespoir. Donc tozo vivre na bata moko ya désespoir, bata moko ya pasi. Donc biso pe toza na posa wana to lelela nzambe. Pe na tango ngo na lina loba nzambe azali kotombola nde yo. Eza moto mosusu te me yo oyo zolanda ngai nde nzambe azana posa na yo atombola yo pe yo oyo bakokoma mutu moko vraiment ya influence makasi kati na mokili. Eza mutu songolo te eza ancien te eza pasteur te eza sœur te nani te me yo nde nzambe alingi atombola. Can somebody say amen? You know the story of Samson. I want to close by that. The guy was already, the eyes were removed. He was already in the camp of the enemy. They are feasting on him. I don't know who is feasting on him. He was already in the temple of the Philistines. They are feasting on him. They are mocking him. Everything. But one time he recognized that God exists. He said, my Lord liveth. Like Job said that my Redeemer liveth. Can you repeat, my Redeemer liveth? Hallelujah. The church of Jesus, the remnant must cry, my Redeemer liveth. He's there. And then when he recognized, he came to God. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once. That was the prayer of Samuel. The church must cry to the level of saying, touch us once, to do the last job for the coming of Jesus. That is the message, and I want to pray. Lelo na lingina suki sana lisolo ya Samson oyo biso nyonso toyebi lisolo ya Samson ndenge zalaki ndenge nini nzamba bengelaki ye na ndenge ya kwesamaki. Alors ekomaki na tango oyo Samson liboso ya benemi na ye na temple ya Dagon bazali ko se moke na ye bazali ko chola ye bazali donc basali fête likolo ya Samson na ebite lelo oyo banana ngo bazo sala fête likolo ya bomo inayo banana ngo bazo sepela contre vie na yo. Alors ndenge wana nde komaki pona Samson. Alors na kati wana tango bango bazo sepela basali fête parce que banongola ki miso ya Samson ba torturer ye basali ki makambo nyonso malinga ko sala. Mais na kati kuna Samson se rappelait que nazana rédempteur rédempteur nangai azali vivant.
Alors lelo esengeli na biso le reste toyeba pe koganga toloba notre rédempteur vit encore toyeba ekazali vivant. Alléluia. Toyeba kozongela nzambe ndenge Samson agangaki tango a reconnaître pe lolenge moko Job agangaki alobi ete mon rédempteur vit, mon rédempteur est vivant. Biso pe toyeba yango ke rédempteur na biso nzambe na biso azali vivant. Alors na moment wana Samson lelaki alobi Seigneur touche-moi une fois encore. Ye asengaki ezalaki prière oyo asalaki po ete nzambe ayatikalaki nango. Biso pe ndenge wana tokomi na tanga ngo ya suka toganga lokola bareste toloba Seigneur touche-nous encore pour que tozala capable ya kosala ototikali nango na tango ya suka. Somebody is asking in my audience, what is that scripture of Samson? Judges 16:28. You can even read 26, 27, 28, 30. When you read that, you'll understand how. You read that story in Judges 16, you'll understand what happened to him, and once again how God revived him, and that was the end of his life. The time has come for the church to get the last bit of what you have to do, and Jesus will come to pick us. Amen. I'm speaking to you. That's a message God is giving me to tell the church. Let us stop jokes in the church today. Let us pray. Alors na yango na ba oyo bazali komitu na lisolo ya Samson ezali na mokanda ya Juge chapitre 16 na verset 28. Alors soki otangi yango kuna okomona yango na mokanda ya Juge. Alors biso pe lelo oyo nzambe azana posa na biso parce que biso esengeli na biso toyeba pe koganga lokola Samson poete toyeba kozwa nguya wana ya kosala oto tikali na ya kosala na suka oyo poete Jésus Christ aya kozwa biso. Yango nde message oyo ngana pesa meli pona pesa église tolamuka tosenga poete tozwa nguya wana ya kosala oto tikali nango avant Jésus Christ. That is why I put every Tuesday my audience wherever you are. We have a prayer, online prayer at 7 p.m. the time of Kenya, 5 the time of DRC and Europe and wherever. We are praying online so that we can believe that revival very clearly. Dear brother, dear sister, it's not joke. Let us pray seriously. I want to pray now. Alors na yango wana nde biso baba audience nango balandaka bayebi totie chaque mardi prière en ligne o tozo sala biso nyonso elongo tozo sambela elongo po ete tozala penza ba oto toyeba ko vivre réveil wana kati na biso. Alors ekozala kana 19h na heure ya Kenya, 17h heure ya Congo pe ba bisika nyonso bozwami bokoyeba ndenge nini batana bino epesameli. Alors tokobondela na Father, in the name of the Lord Jesus, Papa na kombo na Yesu Kristo, I thank you today for giving me the opportunity to talk to your people. You told us that the new trend have started. Things will not be the same again. There must be a paradigm shift in the church. And that paradigm shift is taking place. And God, for that paradigm shift to take place, we know that there are key things that you have to understand. We must know Jesus Christ as Lord and Savior, and to understand the calling He has given us. Father, I know that I have a calling. That brother, that sister has a calling. That young person has a calling. Oh Father, I pray that the spirit of repentance will come upon each and every one. The spirit of repentance shall come upon each one. And God, surrender of our lives as a living sacrifice to God. As it is written in Romans chapter 12 verse 1. The way Abraham was ready to give
Isaac to God. Lolenge moko Abraham azalaki prêt ya koyeba ko offrir Isaac pa na Because he loved God. parce que yazalaki na amour moko ya makase pa na Father, I pray, papa nazali ko bonde my brother, my sister, kende ko mo sit mobile in the audience we are kati ya in, audience oyo let them surrender their hearts. tika bango pe bayeba ko abandonner Let them surrender the mind of bayeba God, ko abandonner ba the penser na entire life to bayeba ko God, abandonner ba vie na bango na yo for the Lord to make use of them, ke yo yeba ko utiliser bango to make use of us. oyeba ko utiliser biso May the Holy Spirit, tika Saint Esprit the anointing, tika onction na yo rest upon my brother. eyeba kozala likolo Rest upon my sister. eza likolo ya ndeko na nga mwasi Let the book of Joel become a papa reality. tika ete oyo ekomami na mokanda ya The Joel book of ekoma Joel reality. can become a reality. tika livre ya Joel ekoma Let the young, reality. let our children prophesy. tika ete ba jeune gens na biso bana na biso bayeba ko prophétiser Let them get dreams and visions. tika bango bayeba kozwa ba vision pe bayeba kozwa ba songe Let your audience of God tika audience na yo nzambe increase eyeba ko in power and authority bayeba ko recevoir puissance ya and be ready to move, oh pe God, bazala prêt ya kosala in the sector you have given ya them. koyeba ko marcher In the sector you've given na them. ba secteur In the sector you've given na them. ba secteur oyo Those who are doctors, ba o bazali ba docteur those who are in medical ba sectors, bazali na kati ya those who are in agriculture, ba bazali kati na agriculture those who are in politics, ba oh bazali na God, politique wherever they are, esika nyonso yo let the anointing be upon their life tika onction na yo ezali likolo and na let them bango. do right thing at the right moment. tika bango basala makambo ezali For the correct will na of moment God, the esengeli. will of God be fulfilled in the kingdom, ke volonté na yo nzambe ezala accompli kati na royaume na and to yo prepare the coming of the Messiah, pe yango eyeba ko the second préparer coming of the Messiah, yango eyeba ko préparer the second coming of the Messiah. eyeba ko préparer revenir ya We Jésus. are ready for that, oh Ozali God. prêt pour na yango God, take care of the church. papa tika prendre soin Take care of the leaders, oh tika God. prendre soin ba dirigeants Cause us to wake up, oh God. tika osala ete biso to la muka Remove these issues of competition. longola oyo esalaka kati na biso ya compétition Let us see the light of Jesus tika Christ ete biso tomona lumière ya Jésus Christ and go ahead for the pe work of the toyeba ministry, komarche en avant mpona mosala na yo for the sake of your kingdom. mpona royaume na yo Let your name be glorified. papa tika kombo na yo ezala gloire Let your name be magnified. tika kombo na yo ezala magnifié For in Jesus' name, parce que tobonde the name above every na name. kombo na Yesu kombo We ezali have mpona prayed. kombo nyonso biso tobonde May somebody shout amen. biso nyonso esika tozali May toganga somebody amen. shout esika amen. toganga amen We shall continue the ministry. tokoyeba kocontinue ministère You- oyo If you want to follow this message on Facebook, soki olingi olanda message oyo na Facebook you can immediately you will see it in YouTube. okolanda yango na Facebook na Crisco Remnant mpe okomona yango na YouTube In YouTube, you will see that Simon Gizulu, na YouTube okomona yango soki oluki Simon Gizulu and you will see it in the TV of Graciano. mpe okomona yango lisusu na Graciano TV. May God bless you. Tika nzambe apambola bino. May God visit you. Tika nzambe avisite bino. Take care of your families. Ye ayeba ko prendre soin ya ba famille na bino. Give you healing and miracle. Pe ayeba ko guérir bino apesa bino miracle. In Jesus' name. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. C'est-à-dire Graciano Pro TV. Graciano Pro TV zo ba même tatu ba to zapeza pete to fana ka wana c'est-à-dire bloka bien bloka qualité zande awa talanga lo ba famba tena ko saka pete mais zo watinde bino na Graciano Pro TV bokota wana boza dessus te bokota wana boza dessus te c'est-à-dire ba biloko bien o bino boluka wana zogo pa isantu aolo Graciano Pro TV yango nde makambo ne zappez plus d'autres chaînes restez sur Graciano Pro TV. Check.